David alingi kobala mwana na yo mado. Tolingi toyeba esengeli nini? Merci mingi mokonzi na biso ibuku. Na yo kindenge bolobi ke David alingi abala mado. Me papa ya mado azana mosalanga na kosolola na etango akozonga na ndako. Toyoki yo mama mado. Tolingi libala oyo esale mabango. Biloko nyonso oyo bikolinga ngana kosala yango. Botikala malama mado. David mwana na ngai okobala kala. Botikala malamu mamado. Ngana ebite na sala nini motema na ngai elingi kaka mutombo makambo David alukeli ngai na ebite na kusikila wapi. Mutombo na sengi okende kolata elamba yo olata kate pona nini? Mado na ngai. Ngane tombo na kokofa pesa ngai atalelo mokyo kaka na sengio. Mutombo ngana kozonga nda kusoki obandi makambo wana. Papa chichi mobali na ngai. Mokonzi na bisa yako wapona kotuna libala ebana biso. David alingi abala mado. Mokonzi na biso ayaki awapona kotuna libala epai na biso. David alingi abala mado. Wana eza sango ya malamu mwasi na ngai mama mado. Eza onene po emabe mwasi na ngai mama mado. Eza ma vitamine ozopesa ngai mokolo nyonso papa chichi na ngai. Esengini osimba ngai te ata ine semena kokonda lisusu. Eyo olingi oboma ngai mwasi na ngai. Tika ba position mosusu na mbeto okobomanga. Kobomanga. David ngai na yoto yokanaki ndenge oyote ngai ngana za comprendre yote yo olingi obalanga bangu boye bona nini. Na ngai na sengi limbisa ngai na lingi kobala yo paske na lingi yo mingi mama yo kela ngai mawa na lala kalisusu te pona yo. Mado site kosala ngai boye te. Mado! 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 Nase alisanga ya mangu pepo ya mala mwezi peli biso mibale loketo na yo ebetaka motema na ngai misisa na ngai nyonso ezali koloba kombo na yo Mado Mado Nakangama na yo ata mokolo moko Kitika ngai kolanda ngai te Mado tika kokima moko Mamba te bolingo yo ezali kati na ngai ekomi makasi koleka biloba That's right. Mangana ba vitamia tongo boye. Wani koloba boye te papa esengelo lia poyonde papa ya famille. Yo David ya nanga yo bandi lisusu kolele la pona nini? Damira tika ngai oyi makambo ya bolingo te. Esengeli ozala makasi David. Osolola na mado makambo nyonso ekozala bien. Ya na kosepela mingi mado akomi kokomplike ngai lisusu. Zala calme David ya nangai. Merci mingi ya nangai Mira. Tika nakende koyebisa mama lambe makambo ya libala ya mado poto mibongisa. Mama Mado azuinzela motema ebeti lokola madimba Mama mayamboka nyonso bazali kolera Mama Mado yonde likambo Mikoyo kasoni mosusu akomi mobululo Mama jalason Mama lambe ami na ngai na yena sango ya malamu leli. Yebisa ngai yaya motema ezotuta ngai. Zala kalme yaya. David alingi abala mado. Esengeli tolamba ngai nayo. Yekelekeo. Mado azili bala.